la chaîne de la diaspora congolaise. Ah, bana bandindi ville. Bateka kamboka na falanga te. Na elamba te pe na chapeau te. Depo na pasi ya nzala te. Côté utile, il a biso député national Richard Compagne, numéro 25. Na mwanila. Boya to sangana to pesa ye bavoi. Boya to sangana to pesa ye maboko. Boya to sangana to voter Richard Compagne, mwana mboka na biso. Candidat numéro 25 to yamba ye. Boya to sangana to pesa ye bavoi. Et savoir. Boya to sangana to pesa ye maboko. Candidat numéro 25. Boya to sangana to voter Richard Compagne, mwana mboka na biso. Yawana. Richard Compagne to pona yo. Richard Compagne to ndimi Yaka po yo bundela biso ba peuple. Yaka po yo bundela bana ya bakata e. Yaka po yo bundela bandundu ville. Boya to sangana to pesa ye bavoi. Boya to sangana to pesa ye maboko. Boya to sangana to voter Richard Compagne, mwana mboka na biso. Boya to sangana to pesa ye bavoi. Boya to sangana to pesa ye maboko. Boya to sangana to voter Richard Compagne, mwana mboka na biso. Bandundu to vote. Topesa bokonzi na mwana mboka na biso. Topesa bokonzi na mwana mboka na biso. Bamama bayenzi balobi bakovote. Bamama balobi. Ngai mwana voice. Kake mbwa. Mbwa nyama. Mbwa ke bolaka. Atoke kalka yo. Bamuta aba papa. Ngai ni papa. Kake mbwa ya motoka ya. Ngai sakura yo. Kake kwenda. Kake fatuka. Yakangula njila. Zali kwa nka vote droit, mtobana kasi mtobana kuna droit, mtobana kawa. Mtobana. Eka tumbo yozo na njetu. Ya mesa mbongo be. Eka kambula ibo toyana moshi. Tuwe ko lede, yake tambula na mbongo, kelve mboke be. Eka tambula na toyana moshi. Tuwe ko lede. Kubira ngenki kebe. Ngeke foto. Kwa kuna hamna julu, itoroke tata. Tamka na kimu chebe. Kekeba. Ayo tambula sala mbongo. Tambula sala mbongo. Mbongo pesa ndina. Ndio funga dia. Usieke dia mbao yani. Angeve. Usieke. Et la saison bon. Eke bio ya mkongo kufano kato ya atabe balba milele adele ya be mkongo kutuwaka ya bima be bata mbulu na yo so amire kwenda kutuka kwenda kutuka balola bia ni mambe katoka ni mambe losa kandi minji mukana mbongo ve mbongo kayani ve ndoke tuba ya tutatie ba mbongo kwa ve ya kutana mbongo ve kaza utambula mpasi na mchini sana mbongo ve sana mbongo bata mono
et puis si nous ça là, alors vous avez témoignage, vous avez tellement au fond, merci. Nouvelle navigation. Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Merci Bandeko Balandi à Eco Dynamique Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Merci. Le Loto Lobby, Nengetolobaka, spéciale élection 2018 en République démocratique du Congo, plus particulièrement dans la ville Yabandundu, Oyo, Maponami, ici et Bandaki, campagne ici et Bandaki. Mais tout ça est un peu moins spécial parce que nous parlons d'un candidat, il y a Union pour la démocratie et le progrès social, UDPS en cycle. Parti Oyo Mwanamboka, Félix Antoine Tshisekedi azo dirigé Bandeko Balandi Mbote sika bozwami bozili baku ya kolanda biso na baetando ike na kati ya bandako na bino. Mokolo lelo to fongole mission mokolo lelo spécial élection 2018 est-ce que kozala ezali ou bien ezate campagne yango ezoleka ndenge nini mbutu na kati ya ville bandundu ezali est-ce que cash to pays de pesa zo vibrer na campagne ou bien ndenge nini yangwana to kui na loboko ya mobali mwana mboka Richard Kompai Oyo azali candidat à la députation nationale, il y a parti, il y a Union pour la démocratie et le progrès social. Parti cher Oyo Mwanamboka Félix Tshisekedi Tshilombo azali président national et candidat à la présidentielle numéro 20. À la présidentielle Félix Antoine Tshisekedi et le numéro 25 à la députation nationale Mwanamboka Mbote. Mbote ndeko François Mbote na bandeko nyonso oyo bazwi libaku ya kolanda biso na ngonga oyo. Et voilà monsieur Richard Kompai ozali candidat à la députation nationale awa na ville ya Bandundu. Motuna ya Yambo eloko nini salaki eloko nini pusaki yo ozala candidat na kati ya ville or na Kinshasa ba place est belé, ba siège est belé, mais oponika kana ville là-bas nous pourquoi? Ndeko François na kasi motuna wana na répondre na moi mingi mais na mukuse na ye na ville ya Bandundu parce que j'ai un projet pour cette ville, j'ai un projet de développement pour la mboka oyo na yango esengela ina ngai en dehors ya projet on azali na yango tozala bongo pe na bon pouvoir moko politique oyo ko permettre biso toye bako représenter bandeko ya Bandundu tanto koloba na kombo na bango toloba pamba te toloba na mandat na bango. Voilà pourquoi nazali candidat à le loto zaï le 21 décembre 2018 clôture ya campagne électorale na beaucoup c'est mwanamboka campagne na yo eleki ndenge nini toyebi ke entrée na yo zalaki kafu tango kitaki na ville ya Bandundu awa bato belé baki koyamba yo lelo siko procéder na campagne na yo ti lelo mokolo masuka okoki kobetela biso na mwa bokuse penza campagne na yo eleki lolenge nini? François, campagne nangai franchement eleki très bien partout auto leki bandeko babandai ko zwa liloba bandai ko zwa message yango ozo sentir penza que non ezo kota penda bandeko pambate toyaki na démagogie te to memeli bango message ya bosembo message ya vérité ya kolakisa na bango
nani oyo ngai nazali pe nini oyo tozali na yango po tozali na yango na posa po na mboka na biso ville na biso ya Bandundu. Campagne eleki très bien. Ba souvenir ya campagne oza ebele na kamisi banda to bandaki campagne ya liboso avant to banda to kokutana na bakolo mabele, c'est-à-dire ba chef coutumier eleki très bien na ba chef coutumier tozui autorisation na bango ya kobattre campagne na mboka oyo na mabele oyo ezali protégé par bango ba ebisi biso nzambe likolo liboso to tcheliki na nzambe mais to bosana pe bakoko na biso te bapesi mapamboli na bango moka koswa na bango. Après kolongwe pa ba chef coutumier toye kokota na quartier oyo esika onga na botamaki ba mama ba papa nyonso ya quartier bapesi susu moka koswa bazaki na esengo ebele ya komona ete na zongi lisusu na kati ya mboka na ngai koya kokabola na bango elongo. En tout cas, l'équipe à part tant que tu as des mariages à la chef coutumier, na ba maman, ba papa à quartier, na bilingue à quartier, mais tu entends qui campagne na biso na Katia ville là-bas nous mobimba ba base na biso nyonso ezaki installé to l'équipe ba base na base to ke okuta to ke pe sur ba village périphérique ya ville là-bas nous et l'équipe se souvient tolongwa ki mukolo mususu tolongwe na Bandundu na Bamoi poto ke neti na Bonkulu il y a 5 villages au totambola chaque village entré na biso zaki vraiment na accueil moko ngam moko kutu ma emiso banda obimangai banda ba village banda Eliama mbaya bamboka wana nyonso tito koma na Bonkulu bato bayambi biso na esengo bien que Bonkulu tokoti yango na butu mais au monde na kati ya butu wana sika courant ezate mais village mobimba eza libanda pona koyamba biso pona ko sepela parce que sango basi bayoka ki programme esi komela ki bango kuna. En tout cas naza na esengo pe naza fier ya koloba ete na battre campagne moko ya kosakana te. Est-ce que les gars qui na dima pe na dima kuna nde wana ezalaki sombele suka ya bisanga parce que tokoti depuis na entrée ya dima bato babimi baye koyamba biso wana entrée ya dima ti bamemi biso na sika na butu pe susu lokwa to ya kokoma babimi biso isusu ti na sortie ya dima. Franchement na nti Gauthier kuna na réalisation otela baninga bazomona ba ambiance wana nyonso ndenge bozomona wana ndenge nini bandeko bayambaki biso na butu na mabina na banzembo na en tout cas esengo moko tozalaki na yango jour wana tobimi dima à telle sorte que na promettre même bato ya dima que non na kokende ko voter kuna na dima parce que façon bayambelaki biso na dima elekela ingai elekela kingai na lobby na bandeko nanga dima bureau nanga vote kozala kuna na dima jour de vote na kokende ko voter kuna na dima po façon bandeko wana bayambinga partout malamu mais ya bango te mettre comme na butu makasi mais ozokutaka bazana bala baboyi kolala bazozela bazeli biso tina suka. En tout cas esengo ezalaki ya mingi vraiment ezoka musabatu ndenge batu musu bazoloba ville oyo ezali ville ya Martin Fayulu moi que oboya rapé ba polémique mais tokoluka même pe ko frôler hein kokota politique te polémique te plutôt ko frôler kaka balobi mboka oyo ezali mboka ya Martin Fayulu mais kokota na yo na mboka oyo kosala campagne na mboka oyo ebele ya bato balandi yo mwana mboka loba pe na ino bo solo ata okobomba na mwa bokuku wana to yeba est-ce que pesa ki mbongo soko pesa ki mbongo pesa ki combien pour bato ba ebele boye et dede osimbaki ki cité ndengo kutana na ba chef coutumier François nengo tsoloba ma polémique ngala ninga okota ngo pe na mingi te mais na oyebisa OK mboka ya mutu ezate Congo eza ba congolais nyonso awa eza mboka nanga eza mboka na yo eza mboka congolais nyonso oyo alingi kosala vie na ye na kati ya mboka oyo Martin Fayulu grand frère na ngai oyo nazalaka na ye bien côté familial côté bomoto toza na ye bien mais côté politique banzela oyo azwi nga na osepela nango te namoni azwi banzela moko ya mabe mais tozalaka na biso na ye bien et poser problème moko eza na quantité mais bayambaki awa ayaki bato bamonaki bayambaki nga pe awa bato pe bamonaki bato bayebi kosala différence entre bamangamba lobi lisusu eleki tonga toyamba président Félix soki ayaka awa bandeko balinga bacomprendre mpenza ke non mosala nini oyo Richard Compaye asali na kati ya ville ya Bandundu mais malheureusement
Mikakatano Tozui, président Fachi a été, mais ce n'est pas grave, ce n'est qu'une partie remise. Total, en dernier, à quoi il y a une occasion, Moussou, à couper sa banane, nous fisc. Non, Koko Somoro Zate, parce que bah en confiance, message n'a pas ça, déjà suffisant. Dans ce n'a pas un message à solo pour la banque, ça va réceptionner très bien. Bah ebi les lots na bandu so ebi qui est Félix Tshisekedi. Bah ebi déjà. Akoya kana ba circonstance mususu ko pesa bango mbote. Soka ya avant ba élection te akoya na bandu en tant que président de la République démocratique du Congo. Osasire nango. Akoya na bandu en tant que président de la République démocratique du Congo. Akoya awa na bam na mboka oyo en tant que chef de l'État. Pour répondre à mon tour, on peut qui combien peut aussi mbaki li titi ba sukola kio bien ndengeni. Naza na mbongo ya kopé sa batute parce que politique tout ça na kati ya UDPS tout ça la politique kopé sa batu mbongo te. C'est vrai au gokuta nande ko moko za na difficulté moko songolo to pakala ozongoni ke na mama kokino za nango beti tokena na ba hôpitaux to honorer ba ordonnance ba kisi ya batu mususu to honorer ba frais ya ba dossier ya batu mususu to honorer moi ba frais ya kili ya bandeko mais ça c'était pour bonne foi na biso et non pour na corrompre ba de bela batu nyonso to bazo ya wana so ando pesa bango mbongo faut za millionnaire il faut za la bato ateka uranium po zwa mbongo wana pesa bango mais biso to teka uranium te to teka diamant te cuivre te toza na biso ka ba simple combattant bazo bunda pour la instauration état de droit na kati ya mboka na biso donc voilà un peu oyo tokoki koloba yango na mbongo ezate lititi ezate lititi na ngai kombo nango nzambe lititi na ngai kombo nango mabele naza na nini te de toute façon na famille na ngai toza famille ya ba chef to simba kisi te tozomona na kati ya résidence na yo ba maman ba papa ba koko bana ba kosila te tongo nyonso butu nyonso bato ba kotonda na résidence na yo mais yango etindi biso to na motu na mwana mboka non ezaka bolingo onga na pesi bango bazongiselinga yango maloba onga na pesi bango bazongiselinga yango parce nzambe akela imukili na liloba alors biso tozoko manye liloba yango malamu mpona ko limbolela bango ko expliquer bango nini o biso tolingi pona mboka na biso République démocratique du Congo. Donc je ne vois pas pourquoi tu vas abandonner biso du moment où tu as la moko bien pour na mboka na biso Congo. Et voilà bandeko balandi tozokoba na moi émission oyo to sali la moko lelo spécial élection 2018 tozosala ngone bo mona tozosala ngona kati ya mai et de TV na kati ya mai et des TV na kati ya bandu mais d'autres mois na kati ya mai nous sommes partout. Merci Nabino bozolanda biso ba numéro yango wana ezali affiché na se ya écran Nabino bolemba te ko s'abonner s'abonner massivement pour bolanda actualité ya République démocratique du Congo partout na monde. Monsieur Richard awa tokomi tozoko mona yo bokomi na suka mais toyoki mwa nungu na Kinshasa seni a mais qui pousse à l'élection vous avez sur le 23 décembre impressionnant en tant que candidat ils ont non ils ont nungu te ils ont penza bongo ba élection va lobby qui va pousser en pour 7 jours likambo oyo ezo kamwisa biso ekoki kosamaka na mboka Congo ka nde ba poussi ba bakisi ba jour à campagne te et là ezo sala passe mingi nde yango wana or il faut pas bakisa ba jour à campagne eza na mboka mususu te bakosala ke bakata campagne 10 jours avant l'élection. Donc ils allaient rater. Bakati campagne 10 jours avant l'élection, ils ont le comment malamuté. Il y a un biso tolinga qui va c'est la biso quelques jours à campagne. Pour te rappeler kaka batuke non, voilà les 30 élections ils allaient. Mais babaki va jouer la campagne, ce n'est pas grave. Toruta la tozo c'est la mode d'ordre oyo et Toruta na partie na biso pour toyeba nengenini tokuri ko se tenir, to se comporter par rapport à la situation auto kuta inango il y a rapport il y a ba élection. Et voilà totiki bino tokobi na village moko tokozonga deuxième partie à émission oyo pona ko conclure émission à mokolo lelo tozo accompagner na ino honorable na village oyo tokomi totala ndenge bakoyambai. À vous. Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Voter Richard Compaye, moi Namboka na bisoe. Candidat numéro 25, Toyambaye. Boya tosangana topesa ye ba voix. Et sa voix. Boya tosangana topesa ye maboko. Candidat numéro 25. Boya tosangana to voter Richard Compaye, moi Namboka na bisoe. Yawana.
Kompai topona yo Richard Kompai tondimi Yaka po yo bundela biso ba peuple Yaka po yo bundela bana ya bakata Yaka po yo bundela bandundu ville Boya tosangana topesa ye bavoi Boya tosangana topesa ye maboko Boya tosangana tovote Richard Kompai mwana mboka Wafangi na munu mbote na beni Mumekuisa bubu ya yawa mutu bande betamanisa campagne ve sambe tuluta na dibungu ya bimbili. Kabe tume luta na dibungu ya bimbili yore mpamba ve yoto sambu betukele na makambu mingi ya mbote a ce qui concerne makambu ya baport na bois na betu na vie na betu abandu sa mulanki munu personnellement muke ku s'intéresser na nzila ya masa na nzila ya baport c'est parce que yoke nzila ina mekubisa munu mebutuka na kati na yo meyela kuna yo metangisa mu baklasa minene yo metinda mu na mabwala nkaka sa muna kutanga na mabwala mindele yo ina mutu bave mutabika baport pamba ve papa na munu Papa na munu avandaka cadre to chef d'agence ya Onatra awa na Onatra ava salaka na Onatra à l'époque Onatra va na ba masua ya mwa mbote mebubu yai ba masua ke dia kave ba dibungu nyonso mekumo dibungu mosi bon son de bete na ba 1800 kana quoi or na ba bwala nkaka ina boy na chance à kuva na banzadi buna pour vendre ba dibungu mosi ya bien ya moderne yo ke permettre bantu nyonso kuzinga na mpila mosi ya mbote mais beto nyonso kembi na ba balabala ya nzila ya ba camion yo kembi na ba nzila ya nzadi yo kembi vina beto yo tambula na mpila mosi ya mbote yo ina munu mwana beno pangi na beno munu ke candidat na parti ya boke bengaka UDPS muke kuisa na projet mosi ya mbote yo kaka ve sa muna kusala politique kishila bampangi nyonso ke na kusala politique sa muna deja kusala sa bo sadi saka livumu na bo fulusa ba poche na bo ve betu kuisa sa muna développer bwana betu abandu sa bwana betu abandu katuka na kati ya buzoba bubu ya ibandu ke enclavé bandu me bikala yo mosi yo na nzila mosi ve ya mbote sa muna ko atteindre bandu nzila nzadi keve nzila balabala yo keleve nzila même ya avion malunga keve kangi matana ba avion na babwala ngabo melo sayo botula a bonso poubelle ya kutula ka babima na boambi yo bisaka a avion na ata betu pila bete mataka yo buna mbambala nkaka kamu mata fukanga mesu kamu yo waboma pila avion na yo kele yo ke avion mosi lunga dia kutambula ve no kutambula ka bete na ba dirigeant mbote ve ya ku contrôler babima yi pila bekele awa na kati ya port ya be ba maman commerçante ba maman kaka ba papa be katuka ba bwala pila be pisa kutana awa muke sur chaque souka be futa ba ticket be futa taxe mais taxe ina ki fulo kwenda yo zabana ata angal mo sambote bo so dia ata dépôt en pamba sala utula marchandise za benu yo keve ata place mo sambote bumba na tantangu yo keve ata place ankaka bumba na mvula yo keve baka mbongo chaque souka kabe tu calculer mbongo ina na mvula mubimba en tout cas na ba pays à organiser nga place me kuma kitoko na mo kuma kitoko keve samba dirigeant boki ba dirigeant mo si boy na ntimambi mbongo na bo tula na mapushi na bo yo ina munu mwana beno me kuisa ku se proposer na beno bampangi ya nyonso non seulement na beno mais mutu ta futuka na nzolandi
quand la message yaï andi mayo abaka atulongo na poche nandi akopesa lampangi yankaka mema beme yambamu awa bakay tu ba papa enzale si mbongo ebima ye babima mosi na ke kutula beto pinima sambu mantwanga ke banzande politique boy sala ka sambu na mbongo alors ina boy ko tinda boko boyiba ba mbongo bokusa kupesa be bokanga be mesu na mbongo alors mbongo yoke na funu na kati ya politicien ake riche vert politicien ake mfumu vert politicien ake musadi na peuple ben nde bantu na ngula ya ndibe songa ni zila to betu metinda ngenge sala kima buna etubila betu mais awa bete bona le contraire ba politicien be kuma mfumu na betu o politicien mfumu wa mutu vert politicien ke travailleur na betu awa ça me vanne ke iki kima ikikima betu kalalo kana buna sambulanki betu be kuisa lantwa na benu sabe tulomba betu bavona betu bana ba betu ngwa kubisa dila betu nosi ngola na muntu ba bombe kuma ku diriger betu ale kuba na buna bona ku diriger betu be kuisa awa sambu na kusadisa bampangi na betu donc voilà élection de Vanda le 23 comment poussa yo yoke jaka le 23 20 élection mekuma le 30 alors be se décourager vers ça moment tout l'élection le 30 balanga beta lemba betu bande ba campagne bantu nyoso va lutala ntwa na betu élection ko tava dia lumingu ya ve betu me futu ba ina va na ba ferme futu ka bona ba ferme mutu a villa ça bombe ka bombe manisa pi campagne à partir de Bouya na minuit campagne tavanda diave du fait que betamo na bantu vem balanga betu bande betu me lemba betu vanda betu na fait et vanda na nzombe sans décision ya changement ya boala ya yoke na maboko na be Antoine na betu muke na nzila zola mo présenter be nzila ya lufwa na nzila ya luzini nzila ya lufwa yoke na nzila ya kupona bantu ya ike fwa betu ba ina me kotsa bantu mama ele ya mbina kati antu ba ina me kotsa bantu nde muntu lunga kusala ka yena evana na voisin nantu ba voisin be me pesa bo kimfumu mvula na mvula bo sata ki ba motaki bola ke kwenda ka ya kufwa muntu kame basika na nganda na français bo tubande voyager c'est éduquer, c'est s'informer. Mutuke voyager, avec bac éducation ya mbote. Avec comment on a baïna que l'outil na boire en caca, en attendant na boire na. Car mutuke vendre il faut lui, ataza avec évolution qui a boire plus loin point. Attends on a besoin de boire la nuance mutuke tambula boso bidia. Or fait. Ça vraiment na changement, il faut que voyager, il y a qu'on a boire en caca, ngeko talent qui pile la banina et ça là na boire na bon. Alors ngé vendre ka ngé besoin de boire la mukili mumake ka bunas. Ngé bona, moi ko bunga OK. Na bola mpaya ngetazaba inki pila baninga yemesala sa balabala na ofanda buna inki pila baninga yemesala so bovana ba masuwa inki pila mesa sa mna uzwa ba train nge banka mayere ina kuna mwana maeta salangi atabikala kuna baba mayela kusa do sa mna bola nani ngia betu bina kusala kwa mpangi ina kena kutuba boye sala mayere na mu manda capable de kusala mpikuna mu bikala kamu kuna yo revi na mu na mutu ba ve mutavanda égoïste ka ina nyoso mebaka na nganda bubumba yo sa mna munu mke égoïste tosangana tovote Richard Kompai mwana mboka na biso boya tosangana topesa ye bavoi boya tosangana topesa ye maboko boya tosangana tovote Richard Kompai mwana mboka na biso bandundu tovote topesa bokonzi na mwana mboka na biso topesa bokonzi na mwana mboka na biso bamama bayenzi balobi bakovote bamama baluba pe bakovote topesa bokonzi na mwana mboka na biso lenge tovote Wana ya mboka na bisonga bayanzi baba matafoteye kadida ya wana degaga adepite nationale Richard Kompai bandundu tovote topesa bokonzi na mwana mboka na biso
oya kosambela biso na parlement oya kozala vrai défenseur ya mboka tir moïse na kati ya mboka oyo aza kandida numéro 25 Voilà. bamama bami bape bakovote topesa bokonzi na mwana mboka na biso lenge tovote mwana ya mboka na biso bayanzi baboma tovote kandida ya wana degaga député national Richard Compaye Andundu to vote topesa bokonzi na mwana mboka na biso kena kese ya kutula makulu na munu awa na Ombali kena kese mingi munu kele mpangi na beno dina na mu Compaye Simai Richard ipe mwana mebutama na bandundu awa meta na ndambo ba classe na mu na bandundu na école primaire de Tondo metanga ba classe en kaka na Kinshasa notamment quartier ya université na IPE mekwenda kubakisa mwa ba connaissance en kaka na bola ya bampaya kuna na Europe na Belgique metanga une partie à la classe à Mukuna pour que les membres et partis politiques UDPS et candidats à l'élection législative nationale la circonscription il y a Bandundu-Ville c'est vrai awa avec la circonscription à Bandundu-Ville mais Meluta awa vous savez nous botte ça nous avons pu que na bampangi en kaka au sanrolaka na Bandundu-Ville c'est pourquoi me puisse à solo na bo en plus pour solo na ben nyonso en général Sambu le tukele puis la candidat président de la République nazina ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo circonscription nandi télé nationale donc ba congolais nyonso qui fulbokele Bulunga kupona yandi bonso président de la République et pour nous pangi na beno muke recommander beno piandi Sambu uzingu na beto yo vanda mpila musi ya mbote itima ke Sambu mpasi kana muke wande awa muke na mahindombe mona province Nkaka yesa mu bienvenue et quand nous allons faire ça, nous allons faire na province Nkaka. Puis moi, pas si mingi. Alors que nous allons faire même province.
ba découpage ina ça tout à la mbote que mais nati la beto qui m'a mbote en soi en réalité et kaka babima mo si ba politicien mutuke zola yo sans mon ba intérêt en kaka bokena yo ba nka boye bantu mingi botu bandi no betu kabula bitini sambu muntu na muntu baka moi responsabilité quelque part mais la bête population yo nati la bête qui va mo si ya mbote et freiner jaka développement la bête ba bola ina nkaka me tenter tout ça là ba séparation avant betu ba bola ya ba pa ya belé bon même on a un pimbi bubuya me kuma ku mutuka ensemble voir même le niveau à pays il y a bien Union européenne il y a pays et belé Europe on met tout bas vert on vient tu vendre dans mutu na pays là dit tu vendre faible mais tout ça on a tout union ça tout kuma qui mamos on ça la Union européenne États-Unis la même chose ensemble ba état et belé on met ça ça la force beaucoup moins état mous Allemagne yo kabwanaka Allemagne de l'Est non Allemagne de l'Ouest comme ça la nyonso yo vutuka depuis 1989 yo vutuka Allemagne kaka mous puis la kabwanaka beaucoup moins faible mais bubu ya même vutuka Allemagne kuma le plus puissant il y a Europe économie mais l'outil Allemagne Europe yo faible ça mon qui fait la Belgique tout bas na devise d'abord l'union fait la force mais toi wa bafumu ya bola olina kubongisa betu na pila betu kele boye kabula da wetu ba papa yanzo ake na bana zole ake kuka kudisa bove alors ake zola kubaka dia bana nkaka ya ba voisin atula na nzonani beaucoup ma 10 beaucoup ma 20 est-ce que ça kuka kudisa bo kanake kuka kudisa bana zole kata kuka kudisa ka bana 20 beaucoup kuka kudisa bana 11 20 bometo wetu kuma 26 ngi pila ba 10 betu nyonso 26 ne même pas si tard. Donc, vous pouvez multiplier la souffrance avec. Tu vas en 11, vous pouvez dire ça va être ouvert, vous pouvez dire que tu vas 26. Donc, il y a un problème, il y a tout ça sur la belle noire. Vous avez voté utile. Vous avez voté, vous voir la belle peine en pamba. Vous avez voté Bantouina, Lunga, Kubundisa, Zing, la belle part. Voilà, il y a un Ombali, il y a un Mossi à boire la missionnaire qui leur a dit tout d'abord. Merci beaucoup yoke kakabuna développement ya mbote keleve samba dirigeant ya malunga bokeve ni ke pisaka peut-être des passages kana bomo na beni et ainsi de suite mais tout ça nous avons une projet ya mbote projet ya ikena politique ya parti na munu ya UDPS était dans politique ya mbote sambuna secteur ya nyonso entre autres le centre médical ya mbote ya ngolo le secteur ya papu sambu bampangi na beto bo baka soin na bo mpila musi ya mbote ole kusosa kwenda kusala ba soin kama la politique ya tout ba école et puis école en constitution na beto ke reconnaître gratuité ya enseignement mais bubu ya ibana beto ya nyonso kwenda classe fulo futamina avaka okeve moi na vanda nanzo or yoke crime c'est interdit. Moi, il y a moins de 16 ans avant d'aller en jouer de classe B. C'est interdit. Moi, il y a des 50 16 ans à Lunga, c'est obligatoire. Il y a obligation. Moi, il y a 16 ans, il faut apprendre dans la classe. Quand on est dans la classe 20, les parents ont un problème. Mais au lieu de parents ont un problème, c'est l'État lui-même qui a un problème. C'est l'État qui est démissionnaire à utiliser la bonne classe 20. Or, il y a une obligation, il y a une carte de la Constitution. Il y a aussi discuter, il y a aussi négocier un pivet. C'est une obligation, c'est comme ça, c'est comme ça. Or, qui peut être dans le monde, tambula moi kwenda classe keve sambongo kele fait non seulement bongo keve ba école on peut aussi d'abord yo keve ba enseignant on va tangisa bon puis ba salaire privé nkiluzingu bete na bumbila ba na betuina ya ke kwenda ba classe 20 ba na betuina ebo vanda na banzo moi na kena aja kwenda classe moi kwenda classe keve bete na ntani village bilanga bete na tani village kwenda pêche village kwenda kukupa bambisi sambunanki classe keve au moins la nyonso
ya fioti betu babuta betu na droit ya kupesa yani protection. Alors peut-être la moyen kupesa protection vers puis la mettre tout bas l'état la mettre que démissionnaire. Depuis le 22 novembre période de campagne yo bandaka bo butula betu nyonso mpe betu ke la pouvoir mais butuka na maboko na betu nyonso bayinaki na 18 ans ti na 100 na 200 ans kala moke la pouvoir ke na maboko na betu mutu ne simba pouvoir na maboko na betu vandaka c'était prévu le 23 betu kwenda pour s'exprimer bantu yina na ba manœuvre na bo on bakisa dia une semaine donc betu kwenda pour s'exprimer le 30 élection avant pouvoir il a même vutula ngena maboko kuteka yove kuteka pouvoir na ngeve ça mutume sumbila nge moi paquet à cigarette ça mutume sumbila nge moi verre ya malafu pouvoir me pesa nge lele ya pouvoir ta umpu kuteka yove ile pouvoir na nge kange tekila yanzi ngitavanda dia na droit syrien d'hiver ya kulifula ndi kisalo muti ndangi nge salaka nge mesalanti sambo même na meso nzambi nge na droit ya kulifula ndi akimave ça me sumba yo na mbongo na yanzi alors qu'avec teka yo buna yo kendi be pona muntu selon projet bankaka beme kutana na bon pivé ata mantu na bon pivé cuisse avec campagne ngala cuisse avec ko influencer nge na ko influence na nge ko voter mutu ina bwana ngeta kwenda mpamba ata diriger pivé ata gagner pivé bwana nge kwenda mpamba alors be voter utile candidat na niveau national ya présidence ya bete na représenter ben mazina ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo avec Tambula Babwala Nyonso la République démocratique du Congo. Azo puissant ma zone à la Bandundu mais moi Mubulu Vanda na Kinshasa moi avion nandi kumba awa yo vandave yo ina ame kumi la benuza mais ame tinda munu kukusa kupesa benu message yayo les pesa yandi confiance sambu ake na projet ya mbote sambu na bwala na betu dans l'ensemble. Voilà, moi, système moi aussi, il y a moi tribalisme, mais banda kukota. Et il y a trop dangereux, comme la bébé, mais ça en a déjà depuis des années. Depuis Boutaka entre bêtes. Nous savons que nous avons mouyanzi, nous avons ainsi de suite. Mettez ensemble. Alors, quand on voit comment on a avec politique et tribalisme, c'est trop dangereux. Ça, mon abana yaï, mettez la Bouta. Bah, il y a tout Boutaka, mais makila, mais ça en a, mais ça a tibonki. Tribalisme, il y a même un babois en caca qui omenata. Bon, sur la babois, la Rwanda, on a la génocide. Dans l'Arménie, on a un génocide. Dans la Turquie, la même chose. D'abord, le peuple, c'est un danger. Alors, le peuple, il faut vendre Maëlle, quand on a politique, puis ça peut faire un discours de séparation. Il y a que Moutou Ama Indondo, il y a que Moutou Akou, il y a un panier dans le Louvou. Ben, il m'a bové, il y a politique Yambi. Il y a tout la belle nous, Bangindu Yambote Ve, Nakatiantou, enfin que bon, on a deux toutefois. Yo ina mukelomba na be lubana ya province yai province na Munu parce que muti buya muke se considérer mutabandundu na mubimba na yo mpilo banda babitini nya mo ezenga Munu mo si attend que Richard Compa yo metala muke muke mutu a province d'origine muke bandundu point ba o ma indombo kwango kuilu yo metala muke mutu ya bandundu. Alors les landa babi maina ve besa la ngolo les telema na kukwenda voter Félix Tshisekedi numéro 20 na candidat à la présidence. Betuke na projet ya mbote sambu na Congo na betu. Badibungu ya bete na kumona na babwala nkaka yuna. 60 ans après l'indépendance. Bete vivre kaka na banzo ya mpila ya. C'est vraiment une passe ni ya kumona. 60 ans après l'indépendance. Bete na bampanya nkaka tibubu yai boy tambula mela ya mbote keleve. Ça pas tambote keleve. À un moment où on a boire en caca, mais on a passé à Muntu. Boy to bila odiave. Ça bon me kukaradisha, ban passé à Muntu, boy manisayo. Même pas on t'a la problème ya banyama. Nous que n'en boire mon anzo, ta voisin, à ça l'en boire mon bi, nous na droit pour porter une plainte, bon kanani. Même moi niveau en pagne en kamekou. Na battoir, pour un poutou. Abattoir qui fait nyama sans betouja, mais quand nyama na bon me fait nyama la mo sambo TV, ba chef abattoir na butakanga bo tout la bonne appui. Mais moi bango na tout na niveau ni. Alors betu, boye baka betu na niveau ainsi sambo, ban fu mo na betu na kula. OK les na comportement yandi, bozo la bois la ya ibe.
Alors, il y a des gens qui ont nous avons la dirigeant il y a mbote pouvoir que na maboko na be les 30 surtout ba jeunes de ça la ngolo beti pe na projet en mbote na ta bisalu na kati ya région awa tout sans ba jeunes besoin d'occupation na ba formation ya mbote ba ina mezo chance verte par manque ya mbongo par manque ya qui semble en point dans la classe mais ça la formation spécialisée ça mobozo atavant métier mon ça il y a plomberie, il y a menuiserie, il y a électricité, il y a mécanique, il y a métier qui est mingi. Dans le domaine, il y a un métier. En tant que tout le monde, il y a un peu en désordre. Il y a une technique. Il y a une classe qui peut la couper, qui peut la couper, qui peut la vouloir, qui peut la évolution. Donc, possibilité qu'il y ait la formation. À terre, fait quelque chose. Le programme parti politique n'a pas de PES, il y a une formation, un programme de formation, il y a une ça m'a pris la monture, Azaba, nous la boire donc, enseignement, il y a citoyenneté, il ça peut être civisme, une qui m'a bien commun, il y a une qui bien amour, différence entre bien amour et approche l'amour, mais il y a tout bantunyons, mais tout ça là. Voilà le message que nous avons en tout cas, nous lui a voté. Tu peux voter, tu vas voter pour la bande dans les 30, dans le Souka, et ça la rotation. On a toujours le point de voter dans la bande bien sûr, tu as dans des ordres de fait, nous tous sommes en cas de lecteur, tu as voté dans la bande, tu as voté. Avant que ça a son avec tout carte électeur na encre indélébile la voiture na boko mais à matin tu veux tout ça vous tout la vie si donc voilà un peu tout ça la banque na ordre c'est vrai il y a encore peut-être dans la pousse ça ça tabouya ni privé mais on va dans la pile aussi il y a ordre à des ordres de fait tabaka tête priorité ba ina zo le kwenda comme na voter kana tabo et puis ça peut ça tout là donc voilà ba ina ta kwenda voter tukuna qui s'est proposé, moi, candidat à Beno, numéro 25. Il faut un bureau à vote, il faut un président numéro 20, il faut un mono numéro 25. Donc, avant un vote, ça a le développement, il y a la région à Beto, et puis ça a le développement, il y a la République démocratique du Congo. Donc, il y a ça, activement, il y a bravo, il y a un vote, ça me voit à la fin de l'histoire. Ah, bana bandini ville. Batekaka mboka na falanga te. Elamba te pe na chapeau te. Pe pona pasi ya nzala te. Côté utile, il a biso député national. Richard Compagne. Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Merci Bandeko Balandi. Il y a émission Nabino spéciale campagne électorale 2018 en République démocratique du Congo, plus particulièrement awa na ville ya Bandundu et Sikawa Pito Akoponaki, candidat à la députation nationale Richard Compagne Simai Oyo a postulé la ville ya Bandundu, azali kosa la campagne. Ya Yemoro pe ya Félix Antoine Tshisekedi Oyo azali candidat présidentiel na ba élection il y a le 23 décembre 2018. Mwana mboka totamboli na yo na ba village oyo ezali en proximité na ville ya Bandundu mais tomoni o sauté OK na province mususu ya Mai-Ndombe OK ko sala nini kuna parce que kuna ezali circonscription na yo te. Nazo battre campagne pour ngai pour la circonscription na ngai ya Bandundu et puis pour le président de la République Yabiso candidat Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yé circonscription là yé ezali bongo national Congo Mobimba. Donc frontière ezate. Au-delà de ça, na yé pour la kosolana bandeko na ngai n'expliquer bango que ba découpage o basali na précipitation et bote libuso elo côté basala nyonso ba voter ba candidat UDPS. Ceux qui va voter ba candidat UDPS tobimi majorité na parlement tokosa la nyonso ba province na biso ezonga lolenge oyo ezalaki. Voilà pourquoi nayaki awa na oyo bazobenga province ya Mai-Ndombe na pona ngai eza toujours province na ngai ya Bandundu.
un message, il y a président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour na roya kokabola yango na bandeko ope bango pe bandai kozela arrivé na elobi aya kité yango ezaki na devoir na ngai mutu nanza a sur place na ya kokitsa bango motema na expliquer bango pour na ninde bazela ki elobi aya kité na pesa bango pe ba explication o esengela ki yango boni na komangiti aw. Merci bandeko balandi to komi presque na suka ya émission oyo to salaki na kati ya ebale. Donc tozo tambola na kati ya ebale tozo sala émission. Merci na équipe technique qui a accompagné biso na kati ya boato. Exemple boato te pour expliquer bato za na kati ya finance o ba bengi na kombo ya New Navy. New Navy to bengi en français to biso en anglais so nini. To komeka kotuna Richard to mona ki opozo inaugurer yango eza nini. Oyo ko sala campagne awa to mona zo inaugurer yango eza nini ko expliquer ba téléspectateurs bazolanda yo. Eza emploi liboso bandi on a kati ya ville bandu dene. Merci ndeko François na mutuna na yo. Eza nini ezali biso na UDPS tokoki côté ya kaka na malobate. Ngai particulièrement na côté ya kaka na malobate. Toyaki kosala ba voyage na biso inspection na bandu tomoni chômage eza tellement ébélé, pauvreté eza tellement ébélé. Na ba moyen o ya biso moko propre. Tolobi topte quand même na ba acte. Toluka ndenge nini to créer ba emploi. Tu es sali études du milieu, études de terrain. Tu as que difficulté moko ezali na bandeko na biso. Nzela ya mutuka et yaka et sukisi bango etiki bango na ngambu. Po bakatsa na province mususu na ngambu ya ibale. Po bakatsa bakota na ville bandundu bazwaka babwatu bazwaka ba moyen mususu ya ndenge na ndenge yango biso tolobite tokotika bandeko na biso bongo te. To sali bateau oyo ezali bateau eza boa tout ndenge ozoloba eza masuwa mais masuwa ya muke to sali yango pona aider bandeko na biso oyo bayaka tongo pourquoi ba musu batanga na ngambu bavandaka na ngambu koto baki kotanga na ville abandu esunga bango na tongo ezwi bana classe etiki bana classe na pokwa ezwi bango ezongisi bango na bandako na batu mususu basaka pe misala bana bilanga na ngambu mususu e banda kosunga bango. Voilà comment na ba moyens déjà propres nous avons essayé ya ko soulager population na biso ya bandu yango moni lelo na inaugurer ki yango na pesi yango bongo na kombo ya New Navy ba mususu ba New Navy ba mususu ba Navy et l'Ikoloba Newerme Navigation. Donc, ezali kombo o na baptisé yango na kombo ya papa nangai, poste non ya papa nangai Newerme. Yango na baptisé eloko oyo, engin oyo eko banda ko sunga bandeko. Pona nini na kombo ya papa parce que papa azalaki pe navigateur. Papa azalaki moko ya ba o banda ko sala na Office national des transports ONATRA. À Salaka Magambo Minene, mon père a zappé mon bâtisseur ya Onatra parce que partout à l'Eka, à Tonga et Lokomoko, na Kombo ya Onatra. Yango ngai, moi na yamai, o na koli, na lobaki, na mega osala. O ezaka kaya liboso. Ya koleka oyo, ego salama. Bana bandu nubazi la baromo na ba evre. Bana bandu nubazi baromo na ba evre na domaine ya mai. Baromo na makambo belé. O eza eloko amukie. Navigation na rivière oyo tozoko naviguer à Kwilu Kwango oyo ba indombe ekozonga na ndenge moko esengeli pi professionnel. Ça eza promesse nga nazopesa bana bandu. Na kombo na ngai na kombo ya président na nga Fachi na kombo ya parti politique na biso nzela oyo ekozonga na ndenge elongo batala déjà exemple ya liboso yango tosali tozo naviguer ezaka ka pa ya liboso mwana bandi tokokoba tokosuka na domaine o kakate tokena na domaine. Donc du coup na moko auto bandi lelo to si to créer déjà 3 emplois na mukolo moko
Donc tous en 3 familles oyo ba na ko vivre na oyo biso to sali. Ma famille yango to sélectionner pe na loyenge te. To poni ba to selon ba compétence et puis totali ba critère ni to repona selon aspect sociologique ya ville na biso abandu. Hein? Toza na bikolo nyonso vivant na kati ya bandu. Ba province nyonso baza na kati ya bandu. Oya kosala bongo kuna na liboso comme Matelo aza bongo ndeko na biso avant na kati ya bandu mais un ressortissant de la province de l'Équateur. Oyo aza bongo lokola capitaine azali bongo mwana na biso kaka ya bandu awa te ya ressortissant awa ya ville ya bandu. Et puis na ndeko mususu pe aza mutu ya province. Donc pona kolakisa ke Congo esengeli ezala misanga. Masuwa oyo ekobanda deja kosangisa na yango moko pamba ese esangisi ba Congolais oyo ezali bongo vision pe komba na biso ya kozongisa ba Congolais lisanga. Ezali acte ya liboso oyo epesi misala na compte na ngai, na compte ya président na ngai, na compte ya parti politique na biso. Na osenga pe na bandeko misusu ya bonne volonté basunga baye bakopesa biso maboko de façon que ba acte oyo kende liboso. Et puis na kosenga na bandeko na nga mususu oyo bazo partager même idéologie politique na ngai ba luka kozela ya minene te ba banda na muke oyo bazali na yango ba luka kopesa ba Congolais misala et kosunga to kende liboso bato oyo epesi déjà misala nazali l'homme le plus heureux ya journée à lelo du fait déjà ya kopesa batu misatu musala na bukolo moko. Donc j'espère que bato mususu ba ozwa misala au fur et à mesure misala ba nomo na sima bato misato bazu misala na si bato ebele bazu déjà misala po bana bando ki classe na retard na ba boatu ba ke sous classe na boatu te ba ozwa monter ozwa na tamo ko mukuse po ekatsa bango na ngambo ba parents o bande ko kende musala susu te ba bilanga susu te bazu occasion ya wano kende bilanga ya banda kusunga bango bakende bilanga na tongo na poko bazu bango bazo nsonga. Voilà un peu o biso tolingi ko sana mboka na biso République démocratique du Congo. Tozo sala kaka politique o ya kalaté lengia ko sala, mais nous voulons joindre la politique, notre politique aux actes. Ba actes zanini ba biloko ba bilembo ya bo. Donc biso ba oyo tozo chance ya kozwa enseignement et pas à grand maître Tshisekedi wa Mulumba. Donc nous prêchons par les exemples aussi, voilà. Merci Bandeko Balandi, il y a émission Namino spéciale élection propagande 2018 en République démocratique du Congo Tromina Souka. Il y a émission à Mokolo Mwalelo Metoko Suki Sayango na capitaine Oyo Azali Kokumba boîte O na moi Motuna Moko. Par rapport il y a mon sala honorable Richard Kompa et Simaï à Outi Koloba. Merci honorable Nanenge Onimaki pour répondre à Mituna Nabiso. Merci Mingi, merci à Bandeko Nyonso. Oyo bazwi libaku ya kolanda biso tina suka na pesi bino merci bosala makasi bosunga biso toyeba kokoba kopesa ba Congolais misala parce que soki bazwi misala bakolongwa na kati ya bozoba oyo ba dirigeant oyo akala bakotisi bango na kati na yango ya kolandaka bango na sima pesa mbongo pesa polo. Donc ezali malamu mingi bosunga biso bokozala de suite. Merci. Merci Gauthier Rolandanga Mamuke na meka kotuna pe motuna na capitaine Mbote capitaine. Mbote. Et c'est ngoni nozana ngo na ndenge ozimwa musala oyo na kati ya New Navy. Nazana esengo makasi po nazaki na musala so akosala te azaki na ndako papa Richard azongoli nsinga bombo apesinga musala na komozwa makwanga esengo makasi alongoli nga na chômage na ndako pena portier azaki te mais à partir papa Richard moi portier coach na ndako na choix eza soute to voter ka to sunga mo na mboka abima akoyeba ndenge kwa abatela libota na nyonso. Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. 0101, équipage à campagne à Richard Kompa Simaï, numéro 25. Ouais, au 02 force du progrès, garde corps à Mokondi. Richard Campagne, na on tika la mona boete tara bato atambola l'est otobota tout na Mokondi tolia mambisi tolia bakwanga babenga munzubu babenga bambisi moko to munzubu bakwanga mobo na bosa papa koma kwanga mona moboko babi to kalinga bango na moboko
tokalinga bango na maboko dauphin na maboko yango tozota pesa maboko ndenge toza awa tozoluka nde dauphin mpo tokiokalinge na maboko toza na kati ya campagne toza mpe na ebale ya Kwilu entre Kwilu na Kasai na Kwango tozotepa mpo na campagne ya Richard Kompai toza nde kosala rodage ya makambo nyonso campagne ezoleka très kitoko akozala député national na kati ya Bandundu. Merci topusani papa impression. Bon tozala la campagne ya Richard Kompai sima ido eza kobeba do tozala kati ebale do tosepela beba kwanga tolukaka dauphin na kweyana tokalinga etolia mambo esila awa toza na kati ya carnaval ya kotambola na député na biso na kombo Richard Kompai candidat numéro 25 en tout cas ye penza tie bina filin nzete ya malili ya kati ya mboka oyo azopesa biso kimia toyemi nzembo afongola ndako ngamu na yemi nzembo afongola ndako mpona Richard kana no akapela kasi fongola ndako Richard akota voisin abima o mange o fongola ndako Richard akota voisin abima o mange yelelele Richard mwana bakata o mange ye Richard chamadija o mange ye Richard ke mwana kwelo bepesa yanja tamaboko yelelelele miatie na lea ye mama miatie na nea papa legi papa miabela nea o Richard biabi toyokana no olobaki Omanzenze ou bien Omangenge. Omanzenze. Elakisi esengo. Esengo makasi. Azopesa esengo na bajeni nyonso na batu nyonso na kati ya mboka mutu nyonso to azomona Richard azosepela na ye na nyonso oyo Richard azosala mutu nyonso to azosepela nango tozovote ye na député national na biso ye nde mutu azozwa bisika oyo. Donc oyo Shikito oyo aza garçon ya mboka oyo de nazoloba makambo eza vrai oyo eza réalité ya mboka oyo eza mboka na biso nde il faut tobunda pe totambola mpona campagne ya Richard Kompai na président na ye Félix Tshisekedi Tshilombo. Merci mesdames et messieurs, merci chers téléspectateurs. Tokomi na suka ya émission tosala kibino na kati ya mai Eco Dynamique Télévision toza na kati ya mai tozotambola momoni bandeko musu balobi bazotambola na moboko bakoluka dauphin pour arrêter bango le 23 décembre le 30 il faut balia dauphin malam yango bakoluka dauphin na kati ya mai. Merci na Gauthier Kele oyo asimbaki caméra pe akokende na masini mpona komonte ba image ya mokolo lelo asalaki ete ba image ekomela bino na ndako. Gauthier Kele na bengaka ye Misapi, Gauthier Misapi. Merci na Manassé Maboko bakabwana Misapi na Maboko po basalela bino musala o. Merci na équipe Mobimba, merci na bandeko bakota la biso na poto bakota la biso na États-Unis. Merci na Dokas Kapinga. Bye et à la prochaine. À vous. OD Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Okonzi babotola na ndenge nini okonza Richard basuwa ya na ndenge nini okonzi ya mboka bakende na ndenge nini député national Richard Kompai mobali ya solo mobali ya mayele mwana Etienne Tshisekedi atika na mboka oyo mwana ilaka bakende liboso bamama bandundu bafungoli mitema
passe na inspecteur Sundale mokonzi monene na Croix Rouge ocha Richard Kompai maboko ha mwana kendi liboso wana mwana elaka bamama bandundu bafungoli mitema ilenga bandundu bafungoli maboko Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise.